Bienvenue mesdames et messieurs, merci d'être les nôtres sur www.voiceofcongo.net. Toujours ndenge tolobaka soki tomona na bino c'est que tobetaka masolo oyo ezali ya mboka na biso l'actualité politique ya mboka na biso tosolola ndenge toyebi bien que non toza na processus électoral oyo processus yango selon l'opinion mosusu balobi processus eza grippé na bandeko ya ngambo mosusu ya FCC balobi la processus, les processus eza nango bien toza dans les bons tozo kende et voilà la raison pour laquelle les lots tokutana na Mama Tatière oyo tona to solellement que par rapport ya plateforme na bango ya sika basalaki quand du peuple oyo basalaki déclaration pour nous senga application il y a préalable il y a opposition et surtout application il y a corps il y a Saint-Sylvestre tout mais tous on a même que tout cela naé par rapport à ça et puis bazo ko envisager nini ko sala na camp du peuple plateforme na bango où ils ont regroupé 12 partis politiques et 4 plateformes na katikuna entre autres Yemo Bazawana présidente baza Bokonda Bonda baza Valentin Moubake donc baza moi mingi to mettre sur le monde que tout sur la naie c'est aussi dialogue ou eza en gestation bi photo que na dialogue éviter to pas ka makanisi na ye to betene sous masolo a hote ko kutana na l'ancienne présidente ya Centrafrique où la salika na Kinshasa bazaki na rencontre na ye tokoyeba masolongo ezalaki nini po toyebi masolongo tokoyeba no masolongo ya kati soki ezalaki mani to moment po tomonaka yaki ayeki kosensibiliser l'opposition donc la classe politique ya RTC pour na makambo etali baélection même avec machine à voter si c'est possible bakende voilà tokobinga tosolango après ça biso ba détail ya masolo wana esukai kaka bongo po basalaki na ye asalaki wana tokosolola masolo voilà on a l'autre koloba yango tokosolola mo mpena ye en tout cas sans plus tarder mbote Mama Tatière Lusamba mbote ndeko Ousmane oui le tozongeli osusu après déclaration pour salaki il y a plateforme na bino il y a 12 partis politiques na 4 plateformes au bengango camp du peuple. Donc voilà, nous avons toujours quand du peuple. Pour ça qui moi, pour ça qui déclaration de bino, déjà qui surtout, pour ça que la classe politique va méfier dans le processus électoral. Pour le processus électoral, on sait que les mabem na kasi sur l'élection, ça la mabem on a l'élection parodie, les élections parodie. Pour ça que les Congolais va vraiment qu'aider dans l'élection, ce qui va préalable. Ils ont résolu, mais contrairement à Bino Bokoboy Kokende, mais Bandir Moussou qui déjà, ils défendre le programme de Baron Tozo qui est dans Bamba Bidon. Photo bon, faut pas qu'ils se retirer pour que ça avantage na bande comme majorité à FCC. Est-ce que Bino à part la revendication de nous pour ça pour une élection concrètement, vous avez proposé nos cas où revendication de ça préalable à respecter. Ndeko Ousmane merci koya kolukanga lisusu ndeko omoni ndenge tolobaki mbala lekaki ezalaki likambo ya koloba élection tozalaki na ba préalable oyo to présentaki ya koloba ba machine à voter tolobi pona bandeko oyo baza na kati ya prison tolobi pona bandeko oyo baza na exil tolobaki pona ba oyo baza na maboko te oyo ba se retrouver baza na ba empreinte te tolobaki pona bana mike oyo ya 3 ans bakendaki ko enrôler bango toloba en général ba nettoyer fichier électoral mais na kati ya biloko nyonso wana esalamaki na 5 ans na accord oyo esalamaki sima bandeko bafandaki na dialogue oyo ebimaki biso bana mboka nyonso tondimaki yango ata moko aboyaki yango te mais tokomi kopusana eloko moko esalami te ndeko Ousmane yo kondima eloko lobi place oyo eloko moko balobaka esalami bafota
babimisa comment on appelle ça, conseil des sages, président conseil des sages abima nani ndeko tika wana c'est bima papa tolobi yo ba otangi kaka sense na wana mususu mais oyo mususu oyo nyonso majorité oyo ezoko lelo yo ezotala peuple congolais te loba na kati oyo yotangi ba peuple baza associé wapi loba na wana yotangi ke oyo basali peuple azo se retrouver place nini tende toko sa peuple te tozali ba congolais pe toko kufa ba congolais toko changer ka ba nationalité lokola ba mususu te. Alors nde wana na lobi biloko oyo ya mingi ezo associé peuple congolais ezali élection ezala propre eloko ya mibale balongola machine à voter parce que eza machine oyo ezo favoriser makambo ebele na Afrique mobimba esika moko ezala machine ya imprimer pamba na yebisi kasi eloko tozonga na ba papier ndenge Mali a uti na ba élection pourquoi ba utiliser machine te bazala mbongo akosomba machine wana te ba élection depuis biso to banda ba élection mususu eleki ba par ici par là maintenant tant nanga zolo ba soki bolongoli machine à voter élection moi ça ma tête ou préfésate ezana eloko te c'est la volonté na yebisi eza volonté eza un clin d'œil parce que les lots qui a lobby ok machine ezate tosteyi na ba bulletin ça va prendre combien de temps tozana ba imprimerie ebele awa banque nationale a imprimaka tozana ba bisike ebele ba ko imprimer ba papier ba to ba voter à partir ya ba papier non wana ezalukuta ndeko Ousmane soki biso tozobongisa mboko oyo te yebana génération na biso to détruire yango il faut que loba busolo pe bupetu liboso ya bato mais tokosa te ndeko nanga lelo yo koloba élection tokenda na ba élection ba oyo mususu bake napesa kaka exemple ya moke yo lingi kokota na ndako songolo ou bien ozolinga kokota na lopango moko osomba mais okuti lopango wana pembeni érosion ezali mais oyo azotekela yo alobi nini non soki opesi mbongo na kobongisa érosion wana lopango ekotikala bien ou soit ndako wana ezotanga mai na kobongisa okokota okomiti na niveau ya kopesa yende mokolo place ya kobongisa po yo okuta place ya kitoko yo kota te yo ke yo opesi mbongo na yo ozongi eloko moko esalami te tango ata mbule ye kobeta na butu érosion ememi yo ou soit toitire ya ndako ekoyeli okosenga sekuru bantu baya bakoya te parce que omoni mais osaleli yango te balobaka na français gouverner c'est prévoir dirigeant il faut à mon avenir nde wana mais tant yo lingi ko gouverner mais tu ne prévois rien mais aux faux gouverneurs tu ne gouvernes pas bien et tu ne gouverneras jamais bien parce que les lorsque yo moni que place wana érosion ezali et qu'on risque ko bomana bato comment yo kokende ko telema place wana il faut que loba kobongisa c'est la même chose na ba préalable oyo nyonso oyo tolobaki donc vous condamnez aussi quelque part l'opposition qui doit pas s'embrouiller dans la politique ndeko Ousmane to ko condamner muntu te muntu na muntu atangi il y a des politologues bien formés et ça na ba mususu ba koti la politique kokota parce que ba mususu ba koti ba lobby ekomi bilanga ya kitoko alors ndenge ba moni ekomi muntu na ndenge na ye acheter na kati ya politique mais na yebisi yo pona ko totambwisa pouvoir malamu il faut otala nano liboso musika pe yo yeba kosala lelo alors muntu na muntu aza na ndenge na niveau na ye ya politique mais oyo na lobby je suis politologue de formation ba professeur nanga nanu bakufa te ba recteur nanga nanu bakufa te alors ba collègue nanga nanu bakufa te tozotala liboso nakokende na place ya modèle wana tango lelo érosion eyeli yo tango mbule beti tole ekoyi yo monaki ndako wana mabe mais ozwi mbongo na yo che ekoyi oh boya na secours muntu akoya na secours te parce que au pouvoir te au prévenir te
ozali dirigeant ya bien te oyo aza dirigeant ya bien akoprévenir akomona musika mais atraité oyo ya musika atraité yango awa po te okende kokota na libulu te mais papa mutu na ndenge na ye non bato balobi so botikaki mpe temps mais pokende ndeko na nga mutu mosusu balobi tala lelo balobi bamatch mibale ezobeta ou bientôt orchestre mibale bazokende bakende na concours bakende kobina sikoyo yo omoni ke mbunda wana eza kuna ezali mbunda oyo ezosangisa bantu nyonso bazwa rythme moko te yo olobi na kei yo okei oke koakompagne bango ntango oeshue oye kozonga okomi kolela etala ndenge basali otele ndani ya kotala yo kobwatela yo na mabanga parce que yo olingaki koprévoir déjà koloba mbunda wana ezobeta bien te rythme wana nde tokokende nango te ase moma ntango akose retrouve ye moko na terrain akoloba te baninga tosala na bango concours bazali te tika tobongisa po biso nyonso tose retrouve oyo akoganye aganye oyo akoganye te aremercier oyo mosusu afélicité oyo aganye mais yo omoni ke mbunda eza bien te yo olobi na kende ekomi tour na yo po obeta boye mbunda epasuki oh na yeshue oh parce que mbunda epasuki non olingaki oyeba liboso ya kokendeke mbunda wana ekozwa tan wana molai babeteli baninga babetelinga pe na bini na longi alors aussi oshiwe donc là il faut ba contrainte nyonso et trouver solution et il faut ba contrainte eza mingi te pe eza makasi te parce que eza bible te ke tokobakisa parole mosusu liboso après apocalypse te ezali eloko oyo bato bafandi babimisi eza ndenge moko ya kobimisa mpe lisusu te awa majorité baboyi tosala boye po biso nyonso soki oyo alingi mboka tokofanda ya koloba te basengi boye tosala ça ne peut pas prendre du temps mon frère oyo nyonso balobi o prolongation baprolongation esi eleki ebele lelo babimisa kaka bapapier bato bakende élection bandeko na biso baza na kati ya prise nazoloba nakolakisa yo nakende na lingala ya pete na baexemple mpo oyoka yo na groupe na yo neti ngai balobi te katiere bozokende kuna nde bokokende kobeta match nde bokokende kobina kuna parceke kuna nde ezali na bakupo bapesa bato naza na ba Ousmane banani nyonso tozali ensemble na quelque temps après tokoma quelque part barrière na se retrouver au lieu to se retrouver 10 to se retrouver 7 est-ce que naza sir na 7 wana nga nakende koganye tango baninga nanga batikali parce que biso nyonso tozalaki na kati ya proclamation wana ya kokende kobeta match wana moyen ezali te na kosala demi-tour po nazala équipe moko ya makasi équipe moko etelemi po ke tozokende tokende kolonga mais aba muninga baza na kati ya prison baninga baza na libanda mboka banyata mboka te sikoyo groupe muke oyo etikali nde sikoyo tokende kobeta match te esalamaka te esalamaka ta moke te il faut bino nyonso équipe ezala équipe ya solo ya makasi bino nyonso bozala papa nayebisi misapi mibale oyo ekosokola elongi te au moins misapi mitano ekosokola mais lelo tozali misapi misato misapi mibale misato eza te okosokola elongi ndenge mama na kati maloba na kati maloba te continuer par rapport ya ba question quand ndenge soloba wana alors na processus tokomi awa nanga lobaki soki batie machine pembeni élection moesamana le 23 décembre ezate quelque part j'espère bauti kosala enquête ba retrouver que non c'est naza moyen te oyo akoki kosala akoorganize élection dans délai ya calendrier na ye conseil de sécurité des nations unies va se réunir bayebisi na MONUSCO apporter main forte dans le processus électoral gouvernement boy nanga pe kuna boy gouvernement ako financer mina na yebité ni tozo comprendre te parti wana bani ba aider Congo ba aider seni gouvernement boy mais seni yango asa vraiment na makokite ya koorganiser l'élection ngai nazokende na tokende wana nazokende na yo kaka malembe soki yo tata moboti yo mama moboti
olingi bana na yo lelo mwana aza na kati ya mbomboni azoluka po abika oza na ye na hôpital mais oza na makoki te ya koloba mwana wana azwa bomoi mais moninga na yo aye pembeni alobi nalingi nasunga yo poke mwana wana abika mpe ngai ntango na kosunga yo natala bakisi bakopesa ye po te muntu abika parceke soki natikeli yo moko mbala mosusu okonéglige oke kofufela komela zododo parfois oke kolia mais so ya mwana okontrole te parceke balobaka boye loboko oyo epesaka nde yango etalaka mpo eyeba loboko oyo ebimi natala esika napesi eloko wana ekei wapi nde yango omoni monisco alobi apesa basunga biso toza na mbongo te soki bino mpe oza jeune nayebi otalaki tweet ya ministre ya finance alobaki biso tokofinanse baza na mbongo te aka 12% ya oyo total nyonso oyo ya élection mais oyo seni akozwa ou bien asi azwi toyebi te parce que atutaki alobi il n'y a pas l'argent nous avons que 12%. Tweet wana naza nango yo pe nayebi bato mingi parce que pesaki passe ministre ya finance atutaki yango baye kowanga na liloba ya liboso nde oyo tondimaka ya mibale ezalaka réseaux sociaux te mais comment ekokoma kuna okende na institut munene nani institution munene boye okende kokosa makambo biso toyebi kaka ke ministre ndenge totangaki yango nde atutaki na kati ya na situation wana ngai ndeko nakokende liboso nayebisa yo mosusu nazalaki na bandeko moko na organisation moko babengaki biso na baaméricain ndeko nanga azalaki aza ndeko na ngai lokola ngai aza mpe moto natunaki question wana eutaki bandeko oyo bakolanda ngai bayebi natunaki ndeko nanga na bacontrainte nyonso oyo opresentaki la fois passé wapi eza résolu na wapi eza résolu te po toyeba bien ke élection ekosalama na date oyo esengani ndeko alobaki na ngai nyonso bacontrainte nyonso eza résolu résolu nabetaki na maboko gloire à Dieu eleki mikolo te namona Twitter ya nani ya ministre ya finance je me suis posé question tozokende wapi tokomi wapi likambo nini koto balobi esili koto balobi eza te toyoka sadek elobi il faut batia maboko na seni ntango monisco alingi asala bango bazoboya mais ntango yo olingi mwana na yo akufa te ata ennemi na yo aye alobi tolingi bomoi ya mwana oyo soki biso na yo baprobleme ya biso bakolo mais likolo mpona mwana oyo abika nalingi nasunga yo osomba novaligine wana mwana abika yo oboyi eske olingi mwana wana olingi mwana akufa olingi mwana wana eza ndenge moko na lelo eza pasi mingi ya kondima boye ndeko na ngai bajomi dongala baza na prison bafrank diongo na prison bamuyabu na prison bajekoko na prison banyonso wana moto oyo alekaki député aza te oyo aleka ministre aza te bango nyonso bazalaka na course politique mais comment se fait-il si toza na unité soki toza na bolingo comment se fait-il bokokende na course wana botika baninga bango babomaki yesu bato oyo babomaki yesu la classe posée à saisir azonga sima bapréalable wana batia ezala résolu ntango okokende ndeko na ngai oyo nyonso oyo okomona lelo oyo bainvalide bango bakomi milelo te bamosusu nano te na sur terrain c'est un commencement tokomi nano na katikati te mais sikoyo nani akoyeba parce que ozomona ke mbeba ezali wana mais yo olobi te nazala malanda ngulu ngai nakende kosoutenir ngai nakende naaccompagner ça c'est d'être suiviste d'être accompagnateur sikoyo okende na bato wana ozala accompagnateur
ozala suiviste toloba okende kosala formalité baloba ke nakendaki te nakende mais le temps que tu sais que yo okoganye esika wana te oyebi ke magui eza place wana oyebi ke ndako wana ezotanga oyebi ke érosion ezali attaque bino bapolitique bosala nini na makambo wana jusqu'à solution ezomaka te solution ezali biso kote na biso okende na dialogue papa dialogue à dialogue ezali sikoyo ke de l'autre côté baexécuter koexécuter oyo bapréalable oyo tosengaki oyo préalable tosengaki ya bandeko na biso baza na kati ya prison bandeko décrispation politique ezala baoyo baza na exil ezala sikoyo oyo ya baprinte oyo bato 6 millions plus de 6 millions ya bapeuple bazalaka na maboko te na enrôlement oyo basalaki banettoyer fichier bana ya 3 ans na lobi bana ya 3 ans nga na moni na miso na ngai balobeli nga te yeba bien ndeko Ousmane tango biso tosololaka nayo nalingaka koloba balobi te nalingaka koloba eloko oyo nga na vivre bana ya 3 ans enrôlé alors biloko nyonso wana il faut kolongola parce que ça profite à qui mais sikoyo yebi ke place wana ezotanga place wana etengami yo kende po ozala accompagnateur ozala suiviste ou bien okende kosala formalité non wana kokosa peuple congolais peuple alingi mokolo wana se sacrifier alobi na ke kopona moponami na ngai ce n'est pas que akende vo wana ekende na esika ye aponaki te non il faut tozala mpe mawana peuple na biso totia biloko biso bapoliticien en ordre peuple aya kolanda asala mpe mosala na ye ya kopona biso na kimia nyonso na bosolo nyonso mais oyo ndenge ezali patapata tala kaka bapréalable nyonso wana boni basi basali ata moko te mais il y a encore du temps nous avons encore 1000 chances le 23 eza lelo te tokozongela lisusu kolongola machine kobimisa bandeko oyo baza na kati ya baprison baza mpe bana mboka bazali mpe kolinga mpe bakende na course oyo bapona bango baza mpe na base baza mpe na village baza mpe na district baza mpe na territoire baza mpe na Congo oyo ezali ya bango mais bango bakozala privé mpona nini non soki toza na bolingo na bomoko biso nyonso tokende napesi yo exemple ya koloba okende match balobi ezalaka 12 joueurs bino bokende 7 qu'est-ce qui te montre que tu vas gagner à 7 non il faut qu'on soit sincère quand même voilà alors maman ce qu'on a évité maintenant quand on nanga bloc bino bozo raisonner ko sala quand on commet à la veille machine est bloquée mais papa processus va gripper tout toloba soki tokei ti na suka eloko esalami te tokosala nini tokende élection te parce que eloko moko ata moko ebongi ezali te opposition bazo défendre un programme ndeko tala na miso na lobi na politique batalaka na miso mibale te batalaka na miso mine tala na miso mine okozwa réponse na yebisi otala na miso mine nde okoyeba oyo ezali nsima wana parce que ngai nako riske vi na ngai balobi awa érosion ezalaka mpe nakei kotelema place wana obie natonga ndako na érosion te oyo kadastre akoya na koloba te yo mokolo mabele bongisa mpo ngai nasomba place oyo mais ntango yo abongisi kadastre te nakotia ndako na nga te parce que kozala milelo na ndako na bana na mwasi na mibali bakokufa na esika wana ndeko yoka oyo nazopesa yo masese voilà alors dialogue en gestation balobi bientôt nanga koloba bientôt comme j'espère déjà bazokoleka bazotala même la communauté internationale baza pe na incertitude que élection salama le 23 décembre alors dialogue est possible bande musu balobaki que notre envisager des dialogues sans transition sans Kabila ndeko ndenge processus on ndenge zokende na kolanda pe explication oyo koyebisa biso awa bandeko balandi donc c'est que ya bakwaka ezali moyen betokende baélection moko crédible eza te tant ezali nanu ya kotia yango élection na biso propre pe en valeur tant ezali nanu parce que soki
eloko oyo volonté ezali papa déjà le 1er septembre donc il y a 3 mois 3 mois dans un mois écoute un mois pour na koloba nyonso ezapati lelo kaka bazwi signature pia Diomi na ba mususu wana Diomi dongala na ba mususu nyonso wana bakobima prison batie mu koloto kaboye tiens ba wala nyonso baza bana na biso ya Filimbi na banani ba Floribert Anzuluni baza libanda bakobima bakoya mbangu mbala moko dans 24 heures bakozala et ça iloko ya makasi te machine ezali kaka na koloba totiango pembe mauvaise volonté il n'y a pas la volonté mon frère il n'y a pas la volonté s'il y a la volonté ces choses peuvent se passer à un clin d'œil toko kende poto kende na formalité te mais tokende na ba élection oyo ezali propre ya bien mutu nyonso azosepela azongi alobi nakei kovote candidat na ngai na sepeli na pesi voix na ngai siko mabilo pona ndenge déjà les akoloba madia c'est dialogue oza pour yango na camp du peuple papa camp du peuple totuna peuple alembi dialogue tozalaki ya 5 ans qui a banani ba appliquer dialogue après transition sans Kabila parce que wana tokozala nouvel élan après makambo nyonso oyo mokonzi ya sika ye alobi te totia na élection na ba élection soki eza parmi déclaration no babi faut un nouvel ordre institutionnel c'est ça parce que papa soki ozolia kaka pondu mikolo nyonso okobaye okoloba nali ata ngai tango okokende na ngai kaka ngai mino ekoya ngai moyo olia lisusu eloko eza te il faut changer pe eloko mosusu nde wana ke na kati ya politique papa c'est toute la vie des hommes ezali bomoi ya bantu mobile pe gouvernement pe nyonso ezoleka na mokili eza bomoi ya bato donc surtout nous comprendre que non dialogue boza contre dialogue quand du peuple boza contre transition sans Kabila tozali contre dialogue comme tel te namoni dialogue tokoloba nini nyonso porter ba fruité parce que oyo ya 5 ans de tozobelela esi esalami etikalika exécution ba appliquer ba exécuter un point très et ça problème lisusu ya dialogue te dialogue lisusu koloba nini bakoloba oyo koleka oyo ebimaki na 5 ans et koloba nini oyo na uti ko numéré ao ezaka yango moko toloba mon frère tozo peuple congolais en otage au quand l'élection salamité et comme tout ça bloqué toujours to ça la ndenge ni continue avec même tokoyeba tango tokokoma pembeni ekoyebana molimo mosantu ekorienter peuple na ye tolingaki tozala ba pays boye mais le fait que nzamba aponaki biso ke tozala ba congolais yo na ngai na ye na ba msusu tozala ba congolais ye moko akoinspire biso esika nini akomema tokosala nini laisser le temps au temps mais biso tobeti filimbo tolakisi mais oyo aza na mato ya koyoka ayoka oyo aza na miso ya komona amona oyo aza na motema kosalela asala alors pour tout Kenya tout le monde Kenya souk alors rencontre beauté pour ça na ancienne présidente il y a Centrafrique et ça autour de la nagi le retour ya mametali d'élection nini vraiment madame wana yaki kusala ça oya kutana ki na classe politique congolaise omoni mikoleleki parmi les ozaki ba recevoir je suis leader politique quand même oko compter te na koloba te yo moko yebi mais na kati oyebi ezali commission ya grand lac région des grands lacs oyo mama azo chapeauter Catherine Samba l'ex-président ya République ya Centrafrique ayaki pe azaki na makambo ebele parce que elle circule toujours pour la paix et pour la sécurité azalaki na ba pays ebele azoleka ndenge alekelaki epa na biso nde aexposaki motif na ye na délégation na ye azalaki nango ya 7 personnes la semaine passée nde tosali restitution auprès de maman na ba maman parce que na kati wana asoulevaki problème moko ezalaki ke ba maman mingi ba postuler te pourquoi ba maman ba postuler te wana
hein, je parle d'abord ndenge tosali restitution na biso na alliance de femmes leaders politiques. Problème ya makasi ya lobaki na kati ezalaki ba mama baza mingi te. La fois passée tozalaki 12%. Aujourd'hui tokomi na 9, même pas 9%. Tokomi na 3% ya ba femmes éligibles pour na likambo nini. Nde na kati na nga tozalaki ebele na ba politiciens mususu na ba politicienne mususu. Tolakisaki pourquoi les femmes baza majoritaire cette fois au lieu que tomata biso sozo kita lokola depuis 1960 au lieu que mboke kende liboso tozo kende na kaka kozinda lokola ba mama tango tozo bondel ezalaki ba 30% ezalaki ba 50% lelo tozali ata na 10% te ya ba mama na kati ya élection. Pourquoi ngai na alliance de femmes leaders politiques tango ba voter loi to telemaki to kendaki tina cour constitutionnelle to kendaki tina parlement to tambolaki pona koloba loi wana tala lelo ezali memo oyo to salaki kolakisa le bien fondé ya koloba ke loi wana eko profiter na basité na ba indépendante pona nini na so wana les femmes ne vont pas se retrouver. Et les indépendants vont se retrouver. C'était pour qu'on puisse revoir cette loi. Na kendaki, na groupe nangati, na cour constitutionnelle, na parlement, documents partout. On a négligé. Comme que bamona keke, c'est une façon ya ko éliminer moi si nazalaki prophétesse. Lelo yotala nata mama aye mama Catherine aye akamwe kalobi ndenge nini ba mama bazalite na lakisaki yepe na pesaki ye mémoire et ces mémoires c'est signé partout parlement partout c'est passé et ezalaki cri de la femme et cette cri de la femme on n'a pas pu écouter et attendre ou appliquer les lobasi bazati les lobasi bazalite na kati ya maponami sikoyo 50 ans baboyi ke basi wana ba se retrouver alors lelo basi wana ba kende le 52% ba kende po ba kende ko voter mibali te wana na lobby ngai ndenge nazali ko conduire alliance de femmes leaders politiques et le camp du peuple te parce que munto ya lingi bolamu na yo te koma yo pe okopesa bolamu na ye non nde wana omoni mama yaki komona koma makambo processus na biso électoral ezoleka ndenge nini ba avantage nini ba désavantage nini ayoki koyoka biso na ba konzi ya ba parti politique conseiller bino na ndaka conseiller bino na pour parce que la machine à voter ça na bien oui alobaki nde na yebisaki ye et pas na bango élection esalamaki. Est-ce que bazanga ki bazana diamant bazanga ki mbongo akosomba machine wana na Mali élection uti ko sala masikoyo? Est-ce que bazangi mbongo akosomba machine na Afrique mobimba baloba place nini machine ya voter et salamaki ndeko? Pourquoi RDC na RDC soki eloko eza makasi balingi ko essayer bakoya ko essayer kaka na mboko arme lourde na mboko vaccin na mboko soki maladie nini na mboko baessaye nyonso kaka na RDC. Argentine azalaki awa ndeko na ngai atemonyaki mpo na machine. Mais comment se fait-il que biso tokozwa machine et machine yango qui maîtrise ça? Qui maîtrise cette machine? Personne. Ezali lokola ka ba appareil na biso yo cellulaire tango yaki au moins biso tozalaki na chance ya koloba toza bato ya liboso ya kosimba ba cellulaire na tango ekomaki na RDC tango ezalaki télécell ezalaki soki mususu comme celle et d'autres ba mususu bazalaki na ngote mais tango ezalaki okomona ba pesi yo facture soki yo bombi facture na yo wana o contrôler okutike bakoselaki yo facture wana basengi yo pardon parce que oza clair o maîtriser tango ba cellulaire oyo mususu yesi ko ya yo moko charger ezalaki oben papa charger langa yawe tango ndenge ya sa maîtriser
ake kocharge ayibi yo na baunité na kati yo koyeba te kaka sikoyo na sombi unité esili nzoka ye nde amaîtrise appareil abendi yo mpe mwa ndambo yo oyebi te et c'est la même chose toutes les machines on n'a pas maîtrisé kanisa tata mwasi na nga kanisa koko na nga kanisa bandeko na nga baza na mboka au fond là-bas d'abord téléphone oyo ya pamba nanu bamaîtrise yango te baoyo baza na ngo mpo asolola il faut amata likolo ya nzete a combien faute raison oyo machine akende kovote na machine wana ozomonaka eza basalaki démonstration ye moko azozwa 6 minutes atala kaka élection eza na 2 jours 3 jours te eza ka mokolo moko wana pas 24 heures eza quelques heures de 6 heures à 18 heures 1 point 1 trait kanisa ka ba air wana ye aza intellectuel asali 6 minutes mais les semi-illettrés les illettrés même à cause de combien de minutes pour voter pour asala oye ezali droit na ye ya vote à cause de même 30 minutes mais du matin au soir batu boni bako voter on se montre que tout ba préalable ba résoudre eloko moko te nyonso ezaka machine ya voter wana ezaka kana problème yango na lobi nazongaki Moniko mwasi donc mais madame a félicité quand même que non bomeka kokutana autour de mais to expliquer ye d'une même table pour bozwa bosolo madame alobi azali mama moboti omoni motema ya bomama omoni élection esalami epa na ye mosusu mpe bacritiquer babi jour ke aye kojouer jeu ya nani te bacritiquer ye te toloba nanu tala exemple na ye yo nde oyoki me ngai nayoki te me kanisa ke akomi na niveau moko ya likoloapusaki bino bondima machine ya vote biso tokondima te toexplike ye ke pourquoi tozoboya machine ye epa na ye esalami te topesi exemple ya mali azangi mbongo akosomba machine aza nango biso kutu awa ezoya ndambu lokola compte goutte mais tala nano epa na ye aza mama moboti c'est pour cela batindaki ye bamoni epa na ye mandat esili bakei na élection aluki midi à 14h te alobi oyo bana na ngai nakokende koluka baproblème esika ezali te tika nabendana nakosunga afrique na ngai na ndenge mosusu ye oyo aye te mpo na sécurité mpo na pe ye wana azotambola ezaka na afrique te mpe aza likolo sikoyo aleki na oyo ezalaki aza likolo mais combien biso tokondima beri tosala mpe makambo na malamu ye alobaki azwi mpe barapport ake kopesa banani oyo batindaki ye tokoyeba mikolo ekoya réponse ekozala nde nini alors tokomi na suka déjà tant déjà ekomi na suka alors nayebi te dernièrement peut-être soki ezali mpo toclôtirer par ndeko Ousmane nayebisaka yo maponami surtout tozoyeba te soki tokosuka boni nayebisaka yo ntango nyonso ke maloba ya suka ezali te me ya circonstance lokola yesu kristo nano azongi te maloba ya suka ezali te me na circonstance tozoloba bakongolais bandeko na biso totelema mopaya kotongela biso mboka te biso moko bakolo mboka nde tokotelemisa mboka na biso biso tala yo ozali mwana mboka na circonstance nini tala kaka mbutu eza na mboka etindaka bamosusu kasi yo oza étranger okomi na de nationalité mboka na biso epermettre te wana kutuko te wana toloba tokende epai toloba yo olobi ozobundela mboka nzoka ozalaka na nationalité mosusu te ndeko na ngai zala mais kasi oyo ainvalide kote oyo asali justice wana akende ti na gouvernement atala tozali dirigé par les étrangers et non les enfants du pays alors bango mosala basali wana ya grand débat te parce que eza clair yo kozala congolais ozali na nationalité mosusu oya sikoyo postule kende opostule na mboka na yo omoni ye ndenge abandi na bakandidat akende mpe na gouvernement ekozala malamu ezali mpe nde modele ya koloba kotia ordre toyeba nani azali nani voilà
Voilà, mesdames et messieurs, merci na bien nyonso boza ki libaku ya kolanda biso. Merci na Piska Swanga. Prochainement na numéro mususu. Bye bye. Maman ngalo banini?